Soki nazali auteur compositeur te to eba kame. Toti kako kende bikenda kenda na lobaka yango bala bala biyamba yamba bikenda kenda. Eska boko kende kuna tata église ye moko azali archibishop. Moi aussi, je suis shop. Moi, je suis un bon shop. Moi, je suis un shopping. Moi, je suis un bon shop. Moi, je suis un shop business. Merci, Mingi. Et maman, Nicoba, ils ont raconté. Maton, Libino, le vocabulaire, le vocabulaire, Batoban, Sol, Badaya, Séminaire, Napi, Bandekoba, Soussou, Poté, Biloc, Wana, Ezala. Elembo ya charité, elembo ya bolingani, elembo ya boyokani, nakati ya diocèse na biso. Attention qui nazali auteur compositeur pe to eba kame. Kinshasa. Groupe Saint-Michel, Bandeko Balandi Bisso, distingués invités, Bandeko Bakristu, Banali Botania, Zabe Boboto, Bandeko, Nani Mokozi, Nani Asangisi Bisso, Tobeteli Eli Soussou, Maboko Makasi. Yali boso na tundi na esengo ya kozwa maloba boso kwa bino na kati ya mate ya balelo mingi penza pambate ndoto ya biso elati nzoto lelo. Mokolo mweto luka yango utoka tomataki ngomba na episkopu tuyuka kina losambo bae bako sale la yo likolo babate la biso pe awa Rosé. Tomata Kingomba, la tate episcopo pour Monseigneur Jean-Pierre, Nandigisa tate cardinal. Toki Tingomba, le loto koutani na yemoko na misa manene mankembo, awa na sanctuaire. Nanki Koloba, maintenant au maître souverain, tu peux laisser ton serviteur s'en aller en paix. Ese mwana biso ezali ya komona te tata episkopo wa lukumu akosambela misa mai tozalaki komituna akozala te ekozala ndenge nini bapunge kokatana tokomi kobela Mikael miracle ya liboso na disponibilité na ye apesi yango wana tokosambela misa mai na tata episkopo wa lukumu. Italien le boya boya bibokasi boya biso. Italien le boya nguya ya nzambe okati ya biso.
Et Daniel est beau de masse, on te conseille à la Michael, au combo à Jésus-Christ, à couper sa rabisse au mambo. Pour qui m'a tangi, boni boni, Ecclesia, et Pessibiso du Bakou, la cause à la molle, mon aïté, ton conseil, Michael, Gabriel, Raphaël, Père le mot à Bango, Banzelou, Banzo. On va faire ça comme ça, le coup. Tu es venu souvent sur neuf cœurs des anges, ni de la Kissi. La Katiwana, Bissouban et Saint-Michel, tu es venu comme mon corps, Tina Yango, Moussala Moyango, Pénine et Kouzon qui s'est la Kabiso Awa, Naboki. Tokolou la Kawana, Mabongi Manso, Yabongo Zambé. Péna Lilobalian Zambé, Mingi Pézan à Sangouila. Tu occupes le sous comme mon sous balobi kuna Nathanael. Tu zara la système yaba El. Mika. Gabri. Rafa. Nathana. Voilà, on est Nicolas, c'était ça, mais à Zali au Kati à Bisso. Ma combo à l'agneau, c'est Zali, comportait Marc et ensemble. Le nom est Zali, mon colomonène. Michael a coupé la cabine et tomba. Toyoki a on a l'itang. Toyoki a on l'engeni ni zambi à la kisi bolingo boye. Poya bato asa toana a keli. Na préface ya misa bakolobaka. A keli bango na lokumu mingi na lolenge a ye moko. Na lokumu mingi. Pote masale la ye. Pe ba la kisan kembo ya ye. Et en voyant le monde à Rabaro, Bazali qui dort. Ce qui est abîmé, il faut nous laïe. Ce qui est monnié, il faut se faire la naïe. Parce que c'est une robe à quoi qui n'a c'est n'a pas c'est qu'elle a mis qui là. Bissopé, tout ce qui est cause à la qui tombe, bon. Kasi, n'a rien qu'on est sabino télélo. N'a pas comment mis ça tué. Bon, Kasi, Rouya et Zabé et Komonono. Mala iso toko nyonga etumba awa onse. Mala iso okatia mokili moyi. Toko longa masengi nya. Eza ilo kona kukundola mokolo wana. Santu Mikael alonga ke etumba olikolo. Pe matumaso bagangi. Kie koma. Kie koma. Kie koma. Soko olongi satana. Olo bakabongo. Kie koma. Yango wana. Eza kri de guerre. Soro batu msuma yo kinengi wana batramblaka. Omoni soki monguna na yo. Amoni toa kundoli. Toa yo kilikambo moko yo. Sala kaye. Ekwe isa kaye. Eko pesa kaye so nipe akukimaka. Bitu malabiso ya mokolo na mokolo. To yo ki awa. Mikael abundi. Banzo luba ye pay. Gado na banzo luba ye pay. Kasi ba bwa kiye ose. Peta mto na kota la ele moana. Baniatie na moto. Tumoni ya mokuna. Lo sambo na ngayi na mokolo mokolo. Ele mwana Santo Mikael. E kolo na mabe o moka kongo. Lo sambo na ngayi na mokolo mokolo. Ele mwana Santo Mikael. E kobende le eklesi ya biso nguya. E sengeli pote elonga etumbo ose. Yango anana lo sambo lo nene. Yako benga la milimo. Yaba sambo lo pe bongo la bongo. Toko benga kaye. Très glorieux prince. Akanje. Eklesi zali o maboko maye. Tebi ke ya zali gardien eklesia. Gardien eucharistia. Gardien de peuple de Dieu. Yo monguna o koleka wapi. Yo monguna o kokota wapi. Yo monguna o kotusola wapi. Yo monguna o kosimba wapi. Yo monguna o kotelema wapi. Biso baso. So koto zuli kambe amo. Tu ya pa ya zambi. Tologi pasi. Tologi masenge nya. Tolo bakatango iso. Kile koma. Yende wana. Et allez te dire que tu es comme Michael. Tu es comme Zambé, tata Mozali, si tu es comme Nassé. Papa, tu es Michael.
na base nuba kanga kaya ngopo ya kukumi sa tatamo za lisi wali kolona se te oya kumeka na ye akukuta na nabiso ya mata kumele na ye kie kama wala na na yambiyo sambo nene eklezi ya buwe ya bibwa biso te ukolomaka na yambiza metatabu kasi boso moza lisi wali kolona se ya biye biko mono no na ya biye biko mono no Wanaweza ina biebi kumono note Etumba eto kumona na biso te Anze lua mkoza kolonga ya mpo ya biso Peli susu Wanala sepela wana omi Il est grand le mystère de la foi Boya mbibo biso ba Christu mbo ba mbo nen Tokono baka Emo konzi Toko sakona Toko sepela
Na lobaki tanga kutela ba Sainte Maria. Kutu liboso ya Zakaria lobaki. Boya matengala tali mopo ya ba tele makali boso ya Nzambe. Tala makambo kokomelaye. Tanga kutela mama wa biso mama Sainte Maria to ligaka bingi. Alobi kokomela ngai boni boni ali boleliye. Pe ayebisiye tala kutu ndeko wa yo Elizabeth. Oya zalaki ekomba. Oya zalaki kobota te. Ata akomi bomangi akomi na ze. Zabili kamboleki zame na bokasi ezali te. Yoka komo ya moto la force de Dieu. Lelo ezali message mpona yo. Likambo na yo eleki zame na bokasi te. Oyo ako sale na nzambe o likolo. Toyoki na losambo bako bate na biso awa onse. Ye wana Gabriel akoloba na yo tika kolela likambo na yo eleki nzambe na bokasi te. Lokola loboko na litama likambo na yo eleki nzambe na bokasi te. Lokola mai na biso likambo na yo eleki nzambe na bokasi te. Ye moko azali preuve na yango. Ye moko azali illustration na yango. Force de Dieu pe amonisi yango abimeli mama Sainte Maria pe ekomi. Yo sozwa sa voyage lou. Maman Sainte Maria a vu sa voyage lou. Pour la déconner, elle a dit Elisabeth. Son cas a dit ma cabale au couta. T'as quoi que d'aller couna? A couta qui s'est vite. Moi, la ligne qui ne s'est voté. La commune de l'année, maman, mon côté à côté la maille. Angelo a cosa qui? Ma coco sa dengue ni po ma ba kulba e uta de pa ya sa. Ma pena na tulo kola bango. Ya wala za ko bisa bino ma e uta pa ya sa. Ali ni te bino bo za la malabu. Ali ni te bo pango ma. Bo bo ma na bitema. Bo za la bana ba ya solo. Ni kamwele kabila na makasi te. Bo ya le kito so na makasi. Bo ya za libu ya ya buya. Ya wala ya buya ye pena bonene na ye wana. Apola qui s'abat son ange Louya Kelina Loko. Force de Dieu. Comment y a dit ça? Raphaël. Dieu guérit. Seul Dieu guérit. Quand on s'en met mon tour, à copie qui ça. Bah c'est quand même sous ma lobby à couper le mibali sambo. Huitième temps, voilà qui est là qui vit béatitude. Comment qui dit c'est moi, mais. Raphaël a quoi la bombe? Solo moto ya lokuta te ki malokuta komona bonene WhatsApp
Ayo, Pak.